Sante ya mboka tozomona benemi oyo bazotungisa biso na mboka na biso mpo na biso na president na biso toza bien. Toza bien. Na tomoni Fayulu aleli na poto kuna aleli. Okoki koloba nini nde Fayulu aolela? Fayulu azolela. Fayulu soki azolela. Fayulu e oleli na nani? Aleli mpo na mboka eke bien te. Yo Fayulu biso tozokamwa yo Fayulu e oza na presidence nini ezokende bien te yo nde mutu okobongisa mboka bozalaki na Kabila pendant 18 ans bobebisi mboka bozoboma bozoyiba na est de République démocratique du Congo biso ba congolais peuple de congolais tokuma basclave na bino bozokata biso mabeli bamama bozoyiba obongisa mbuka esika nini kobongisa mbuka ya makila yango wana yo sumba ozosumba mbuka na mbongo kutu Nazomona boye yo fayulu oza congolais te yo fayulu soki oza congolais kende na ba ba congolais oyo tata na yo kuna na sindangale babotama okende kuna osalela mission nyonso yo kolandela president yo oza nani na president na biso yo oza nani yo soki oye na na nzela okoya na nzela fayulu justice internationale ekokanga yo okokende na justice na cpi nayebisi yo boye Awa bino bozalaki mbuka ebebaki makasi okomisili biso 26 province ya Republique democratique du Congo. Lelo tomoni pasi, lelo mbuka eye koyebana mpo na president de republique mwana mboka Congolais le père et de mère. Congolais de père et de mère. RDC bato nyonso bazosepela na makambo azosala oyo ya Fayulu eza wapi? Yo Fayulu banomaki yo osalaki nini na mokili oyo? Yo Fayulu oteki ba voix na ba M23, oteki ba voix na ba Nanga, lelo Yo oza nani? Ye azobongisa mboka ekobonga likolo ya president na biso Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwatombolo. Keba mpo na ye. Fayulu tokotia yo maboko. Fayulu yo olobi boye tosala dialogue inclusif. Fayulu e kende na ba Rwandais benga Kagame benga Kabila benga Nanga Bisimwa benga bango nyonso ba M23 bosala dialogue na bino. Oyo biso tokosala dialogue na bino te, bokotisa Kabila na kati, bokotisa Nanga na kati, bokotisa yo Fayulu, bokotisa Kagame, esimba te. O dialogue biso tokosala soki tosali dialogue tokosala yango na bino bato ya makila te tokosala yango na bino bato bobomi population te tokosala yango na bato bosimbi minduki te tokosala dialogue congolais le père et de mère oyo asimbi minduki te asimbi abomi biso te bamama kokata bala mabeli bana mike kokata mitu Tozosila na lelo oyo Fayulu e obomi biso na ba drone. Fayulu yoka na yebiso yo keba kokosana liboma te Fayulu oza nani tokosala yo na mandudu ozokosila tata na yo nani mama na yo nani bandeko na ye banani tokosala yango Okende kolakisa na bandugu esika obotama. Oza pe fayulu te oza keita. Oza keita Albert. Fayulu ozoboma biso na est na service oyo batindaki bapanza ba M23 bakenda na bango. Sikoyo bomatisi drone na Kabila, bomatisi ba drone bobomi bango. Yo keba tokoya koboma yo mokolo oyaki awa bolelaki na Tshitsanga olobi bakombata Bazokisi fayulu e bazokisi fayulu nzoka ozwaki makila ya pigeon otie na sase ale eboti na bilamba oyo oh, bazokisi fayulu puta yango ewumelaki mikolo nini hopitali nini sikoyo ozokontinue na makambo mabe biso toza na kanda na yo Biso toza na kanda ya Kagame, biso toza na kanda ya Kabila, tokokondene bino a mort. Lelo awa tozoluba bato na biso ba Burundais baza bato mosusu te. Soki service wana ekoti epai ya Antoine Tshisekele mwana mboka Tshilombo mwana toboti biso moko nde tolingaki bon bo sikoyo yo fayulu yo fayulu ma yo oza fayulu te nga nakobenga yo keita jeanne keita jeanne keba keita jeanne keba ndenge tozobomama bato nyonso bakundili bango na este yo meka na este liwa na yo ekokutana kuna Biso nde tokozwa lisusu minduki na yo te, tokozwa banzete na mabanga, Fayulu okokufa. Tala nayebisi yo boye, omoni ndenge obomi biso, omoni ndenge babomaka biso, tokuma genocide ya bino. Genocide yokataka biso la vie humaine. Lelo awa Fayulu soki oti mutu olobaki na le 15 okosala marche na bakuluna na yo bazali na Selembao na Selembao na balabala Sekibanza nde ozwaki bakuluna wana Selembao na Selembao baza bato na yo Fayulu bango yeyo bazobunda bunda bitumba na balabala Sekibanza Sisanga na jamais Kabund yo na mbuka oyo oza nani bokuku kende te nga nazokamwe eh? banda bakoko na biso bota batoyebi bino te Nazokamwa bino yo Kabund na Tshitsanga bowuta wapi avant bokota na Congo biso toyebi bino te president na bino oyo atiaki bino ezali Kabila le père Kabila le père Kabila le père ye wana abebisi makambo nyonso kosalela biso ba constitution yo kitoko te kosalela biso makambo yo kitoko te Kabila le père moto akotisa bino eta mobutu na butamu ba president oyo bozalaki etala kongo liboso yoka na yebiso yo avant na kokota na mozindo wana liboso bobomi biso ba ba chef coutumier ya biso bobomi biso ba chef coutumier bokamati ye bino botie ba rwandais. Bobomi biso nionso, mbuka nionso etingami na Est de Republique, ba Rwandais na ba Rwandais awa pe bazali. Sikoyo yo Fayulu niama kenda na ba Sindangale Kabundu e soki ozali na Kabundu na Tshitanga bino nionso soki boza na mbuka te Bokata Brazzaville, bomela javel bokufa. Awa soki boye kobundisa biso lisusu, boyibaka biso, boyebani sikoyo nde bino bato boyibaka na est, bino bato boyibaka biloko ya est, bokoyiba minere Bokoyiba biloko nyonso misili, bokoyiba to nyonso boyebani sikoyo nde bino bato boyibaka biloko wana. Omoni yo keba bisimbi na biso ekobuma bino tiko kokuliangana bisimbi na biso ya bakoko na biso batika ekobuma bino e bokobuma bino toyebisi bino biso toyebi yo te kutu Tokoki kobengana bino na Rwanda. Nalobi boye tokoki kobengana bino na Rwanda. Rwanda eza mboka na biso. Rwanda eza mabele ya Congo, Burundi, Angola eza mabele ya Congo. Bino boluka place boguta Awa makambo ya kobundisa Tshisekedi eza te. Awa makambo ya kobundisa president de republique eza te. Biso bato tobuta ye, biso bato tonome ye, biso bato totie ye na pouvoir, biso bato tokotangila ye mandat, bino te. Biso bato tokotangila ye mandat, bino te. Biso tokotanga mandat na ye te. Azali mwana mboka, abongisa mboka, awumela wana, akovanda wana, akovanda wana. Bino bokokoma awa te. Tango bozalaki na pouvoir, bobongisaki biso te, bokumisi biso lokola banyama na zamba. Awa mwana oyo ata bosali ndenge nini, bokoko na biso Bakobuma bino. Tshisekedi akuvanda wana. Tshisekedi akuvanda mbula na mbula ti Yesu akoya. Soki ozobundisa ye okokufa. Soki ozobundisa ye bisimbi ya Est de Republique ekobuma yo. Parce que bakoko na yo bazalaki kuna te. Bakoko na ye batunga kuna te. Oyo azobongisa mbuka oyo eza mokulu ya mboka. Oyo azozwa este wana bobomi biso ka pendant 30 ans topesi bino nzoto tozoyeba te lelo mwana oyo aye kofungula histoire ya mboka afunguli atali bana toboti mayele koleka wumila Fatshi beton Wumela Fatshi beton. Wumela. Aye kotala na ndenge bobomi biso. Abeti loboko na mesa Jonacide. Bokati vi na biso. Bokoko na biso. Ba Rwandais soki boza mitema ya bato. Bosimba nzela bokende. Ba rwandais botika kokosa kosa makambo botie oyo esimbi te botie oyo botie oyo esimbi te botie oyo tika kobundisa bundisa mwana oyo mokulu ya mboka oyo ya Congo Kabund bokende oyo bosali na Congo ekoki oyo bomenese biso ekoki oyo bobomi biso ekoki mutu na mutu mutu na mutu zwa mboka na yo botama mutu na mutu eh, azonga na mboka na ye biso toyebi boye kabundu eyoka ngai na fayulu biso toyebi boye Mundele soki ale ale azongaka na mboka na bango. Abongo bino bozoyunga na awa bokuta wapi? Na Kabila. Omoni basangu wana bazwi bandeki misato. Bandeki wana batia yango na se. Makambo oyo bandeki mibale bake na bango, moko azoyungana yungana nde bino na Kabila bozoyungana awa na Kongo. Eloko nini botika na Kongo awa? Mboka eza ya bino te. Eloko nini eza ya bino? Tika biso, tika biso. Obomi biso trop. Lobi obomaki biso. Koboma wana ozo biso na bananga. Bokende botika mboka. Soki ozokanisa nde dialogue inclusif, dialogue wana ekozala te ya bino te. Bokosala yango mpo na commandement ya bino te. Dialogue ya commandement ya bino te. Dialogue yango bobominaka bato. Bobuma luki mwana kinzeng na dialogue, obumi ebele na dialogue. Bolingi bodimine president na biso, yango botindili biso mwa mwasi wana. Keba, keba, keba Kabundie, Nange, Kabile, Macron. Macron yo oza mundele, biso toyebi yo. Biso toyebi yo no kongo nini na yo eza wana mujibi nia. Oza mujibi ojelaka biso ba français. Oza mujibi e mujibi yo kongo ezali yo. Bino bato oyo bokuta kuna Rwanda tolobi boye na mokuse tokobenga na Rwanda. Rwanda eza mboka na biso. Rwanda eza mboka na bino te. Soki tobengeni Rwanda nde bino bokotia lisusu batambe awa te. Mukwa tombolo mwana mboka Antoine Tshisekedi Tshilombo ye wana akobongisa mboka oyo. Mwana na biso le père et le mère. Makila ya 100% ya bino te. Keba, keba pona kotongisa mboka. Biso na souci, bobomi biso ebele, bobomi biso ebele, toza na souci ya genocide, tobomami na genocide, tobomami na lelo mokolo wana babomi biso na ba drone kamikaze. Lelo lisusu Bozo continuer na koloba toza na kanda na bino, mutu na mutu apusa nzela soki boza soki boza batu boza maboma te, mutu na mutu abendana akenda esika awuta. Botikila biso mboka soki ekobonga te, soki ekobonga biso moko tolingi mwana wana avanda wana akokende epai te, election eza te. Election eza te, bokenda na bino dialogue mpe eza te, tokosala dialogue na bino te, dialogue eza te. Soki te na bino eza nde dialogue ezali, dialogue eza te. Lokola bazobuma biso boye, dialogue eza te. Nayebisi bino bongo, Badiamulengi bafundi biso na CPI. Badiamulenge eza ba Rwandais. Badiamulenge bokoko na biso tomonake bato oyo ya Diamulenge baza bato na biso parce que ba Diamulenge wana epa bakoko bazalaki po bayaki koluka luka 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 bisika ya kovanda yango bazwaki bango na SARS bazwi bango na SARS bovanda bakoko na biso bazalaki bato ya mawa eza bino ba Rwandais te eza bino ba Rwandais te bazalaki bato ya mawa yango bazwaki badiamule batia bango quelque part badiamulengi wana baza ba rwandais baza ya biso te bato na biso bazalaki ba burundais bakoko na biso batikaki ba burundais afrique batikaki angola Bino bomema bato na bino lelo badiamulenge ata bafundi na CPI mbuka eza ya biso biso toyebi bango te biso toyebi badiamulengi te bokoko bato batika parce que bazalaki na place ya kovanda te yango bazovanda na Congo ntango bino boye Bokumisi bango ba rwandais eza ba rwandais mema ba diamulenge na yebisi bino. Boza na motema ya bato te mpo na Congo pwana nini e? Motema ya bato eza te. Bino boza bambwa, boza bangulu parce que raisonnement ebunga bino. Yaka na bato force maki ya bakolo nawa na selamba lokola nazwa oloba kwa boye likolo pasi likolo pasi ezotungisa ngai nde makambo wana epesi nga pasi banda tobanda aye kosilisa guerre bino kaka kobuma na kobuma Tshisekedi asilisi guerre akende Etats-Unis totia na se bino bolingi te tokotia na se te tobundila kaka esika toyibilaka tobunda kaka esika toyibilaka Tshisekedi akozwa bolamu wana te. Tshisekedi mwana mboka akozwa bolamu wana. Lelo guerre oyo asilisi bino bozoya lisusu na bambutema ya kobundisa biso. Nayebisi yo ambongo ambongo yoko ndenge bayebisi yo ambongo na muteba tshiora Bayebisi bino boye, bino nyonso ba troupe nyonso ya ba M23 bokosamba parce que Congo bitumba ezosila te, bokosamba, bokosamba, bozokontinue weza koboma biso, bokosamba. Yo mpe oza na troupe wana, bokosamba mpenza, bokobenda na bino nyonso, bokende, bokende, botika biso. Tonomi bino te, biso toza ba étranger te, tobomamaka mikolo nyonso. Bino boyaka kobima na Congo na ba français na Macron azotindela biso biloko mabe, azotindela bino bato mabe. Pays oyo eza pays laïque. Pays oyo eza Congo. Congo bakoko na biso batikila biso yoka nzembo na kojembile bino. Congo Eya ye Kongo e Kongo diari bambuta basi Kongo diari basisa bambute Kongo diari bambuta basisa Kongo diari basisa bambute Kongo diari bambuta basisa Eya ye Kongo Kongo eya ye Kongo e Kongo diari Kongo batikila biso yango tozalaki kuyungana Toleli, toleli, nani akozwa biso na charge? Toleli, nani akofungu kobundila biso? Nzoka nde mwana na biso abatama, mwana na biso ya moke tobomba ye, mwana na biso ya moke tobumba ye. Ye wana akozala mokonzi ya Congo ya Republique Democratique du Congo, Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ye wana bozobundisa, bokokuka ye te, kubetaka ye coup d'etat, bokokuka ye te. Bino baza banani? Ye aza mwana Congo, bokokuka ye te, bokotika ye, bokende, bokende mutu na mutu, bino bokuta esika te, boza ba esclave, tokuzwa bino po tozwaki bino ba esclave, tozwaki bino ba esclave na Congo, parce que bisika ya kozala eza te, batuti ye, bokende, bokende. Bokende. Yango nayebisi yo Fayulu, yo Fayulu, yo Fayulu lokola oza étranger, kende kaka kokota makambo ya bandundu parce que awa biso na bandundu yo Fayulu toyebi yo te. Nga lokola nazoluba boye nabotama wapi? Mpo nini namonaka yo te Fayulu e luka ba place na yo oyo okokende kodiembila sindangale luka ba sindangale odiembila bango kobundisa lisusu mbuka na biso te nde toza ba congolais bani baninga na bino bakosaki bongo bokosaki boye. Oyo toza ba congolais. Nzoka nde baza ba traite ya kobuma biso ya ba M23. Mutu na mutu kende esika owuta. Soki okeyi te kata Brazzaville, Brazzaville mpe eza Congo. Okokata kuna okoki te mela javel kufa kufa mela javel kufa tika Congo na biso mwana na biso mwana mboka abongisa Congo mwana ye biso moko o president de Republique democratique du Congo Tshisekedi ye wana akobongisa biso abongisa abongisa te azobongisa azosala makambo minene oyo bino bosala te oyo bino botikila biso na pasi Congo na libulu epa Donald Trump bozolia na Congo minduki na biso ezalaki na Congo boyiba mbuka boteka nani ayo kofungola biso boteka mboka tozoyeba te boteka mboka na biso minduki ba appareil oyo ezalaki kosirikile na Congo bino boteka yango keba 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 kende esika owuta kobungisa lisusu Congo te bozata bakoko na biso botelema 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 bato oyo bazoboma biso bozolinga bakabula Congo biso beuta banda kala Congo ekabulama te po minere na biso bino bolokuta mbongo biso tolokuta mabele mabele wana Nzambe atieli biso biloko na biso yango omoni bozowela yango bino biso ntango tozwaki pouvoir bapesaki bino biso bato topesaki bino tosiniaki na bino boboma ba ba chef coutumier na biso oyo bokoki kosine na bino wana bosina ba rwandais na ba constitution ya mabe botiele biso na kati tanga article oyo tanga article 64 tanga boye keba tokosala yango ntango tokenda referendum bino nyonso troupe nyonso ya barebellion na kabila banda bokanga minoko na bino bokula bazoboma biso lokola banyama na zamba bokanga minoko na bino mbuka eza ya biso ya bokoko na bino te bokoko na bino bazombuka oyo kumu na bino bango banani boyebisa kumu na bango biso tokati na bino Congo bozalaki sika nini na Congo kuna na, na, na est bokoko na bino bazalaki kuna Rwanda lukula esangana limite nde bino ye bino bongo yebu Rwanda Rwanda eza ya bino nde biso tokabula mabele to mosusu topesi Rwanda tokobengana yo a partir de lelo na cite nayebisi yo keba mpo na president kobeta beta coup d'etat otindelaka ye mwana mwasi ya mabe Kosala oyo bolongoli, kosala oyo bolongoli. Keba bisimbi ya biso ekobeta bino, bokobanda kokufa kuna, bokobanda kokufa. Nde na cite oyo tokosala constitution, tokosala eh, nani oyo Dialogue te ekozala te bokenda na bino makambo ya dialogue lelo abu pia bosilisa yango na mitema na bino dialogue eza te. Balobi kin France Television nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba emission ya bien. Kin France Television nde makambo. Chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi te. Musala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge beton to s'abonner kuna kuna boyoka masolo tu ya politique masolo ya Congo masolo ndenge Congo ezongi pa ba congolais naza mpe na mposa namona masitana moko bosala na émission trop Yannick Wenge Wenge Yannick Wenge. Yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.